namo, kurera namo. Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés, à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer Maman Eliane Nitou. Service traiteur La Providence, Balambi Lelo, Bolier Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya Moto. 12 ans d'expérience s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitou. Gloire à Dieu. Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés, à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer Maman Eliane Nitou. Service traiteur La Providence, Balambi Lelo, Bolier Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya Moto. 12 ans d'expérience s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitou. Gloire à Dieu. Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bien tout va na Maman Eliane Nitou, na pesi ba mbote. Ma vie, puis j'espère que vous allez bien, j'espère que vous allez bien. Maman Eliane Nitou, ça va. Qui m'est allé Zambe à la Musibiso, Malamu à la Musibiso na Makasi. Zambe tata la Musibiso Malamu à la Musibiso na Makasi. Merci beaucoup de tout le monde. Maman Eliane Nitou. Bino ba bosse pour Maman Eliane Nitou, bino ba bosse pour na. Et Michel aime ça pour le mariage. Mingi na ba question ça mutakanda ko tala ngaite pour se pour na ngaite. Somo goza fanatique ya volte ko tala ngaite pour se pour na ngaite. Somo goza mutama keto mutama bololo mutakanda en tout cas. Tala ngaite. Merci pour la retour. Oh, nous avons posé pour la émission de canal le baraké.
même à la terme, 5 personnes, mais 5 personnes, c'est batalinga, ils basent le kamamalonga, basent le quoi bien à 4 émissions, on est ça à Essengoya, monter manangaï. Na uti ko sala ba course, na uti ko zonga, na ndenge na kende ko sala ba course. Ba maman, moi si, à Salamapo, abatela ndaku na ye. Ba maman na biso ba ko batela bandaku na bango. Biso pete ba na ko batela bandaku na biso. Ezalaka mingi soni soki ndaku ane lokwa kolia te. Soki na ndaku lokwa kolia ezate. Bakona na kamobali te bakunda na kande mwasi. Alors, papa moko atala kanga mingi abenga pona koyebisa ngai ke mama ile ya nito. Ekoza malamu lo bela likambo oyo. Pona za koyebisa osikoyo. Na bisa papa likambo nene. Alobi est-ce que okoki kondima ke na ndaku na biso na ndaku na ngai. Ndaku ezozanga papier toilette. Papier toilette. Ezozanga na ndaku. Kasi ndenge makambo uti ko sala ma awa ndenge ozo komona ba soirée uti ko kende zongi ba soirée uti ko kende zongi. Mama mwasi na ngai asombi liputa. Mwasi na ngai asombi ba mesh na bino na bochaka ane koma bati ba awa wana. Asombi yango ba brésilienne. Asombi ba fantaisie. Asombi biloko kilikili. Abimi po akeye soirée. Kasi na ndaku na ye azangi papier toilette. Papier toilette ezate na ndaku. Kolia malonga na ndaku ezate. Mais a préféré akende soirée. A préféré asomba elamba. Asomba elamba, asomba basuki. Basele maquillage. Ngola wana bapakola ngola wana bapakola kibele wana. A préféré yango. Mais ndako ezangi papier toilette. Donc papier toilette biloko mingi ya mike na kati ya ndako mama enyani ngam na sombaka. Kote wana mwasi na ngaza na négligence makasi. Biloko kwa ba dentifrice, ba papier toilette, ba sama ba liquide vaisselle ngam na sombaka. Mwasi na nga kote wana na yebiso mama Eliane. Mais oya sel na weekend et c'est pas ici n'a été. Ba maman. To linga kate to pesa ba papa occasion. Ya kotalisa ki moni lelo so kambo esala mi boy. Papier toilette ya tena ndaku poyo kendaki soirée. Non. Pomba la sima soki soirée ezali. Papa koloba ah moni okenda ka ba soirée. Ndako zanga papier toilette. Bande ko so so aleka muma okina mungu na yeto ba ko s'organiser. Mingi mina ba kemission ngeza pona obebisa te kasi za pona kobongisa. Ya ko zo mona ba te bele ba elinga ba dossier ba to ba nyongo. Ya ba nyongo ya bidefa de famille lelo na ko telemela place ko defate na ko telemela place organisation ndenge nini mwasi okoki ko organiser ndaku na yo. Mama ko organiser ndaku na yo ndenge nini. Kaka mo oyo yo sa na mama na nga. Ya ngondo ko sala organisation ya ndaku na yo. Ndako soki eza na nzala. Faute ya kaka pa nani epa ya mama. Faute ya kaka pa ya mwasi. Po mwasi mutu alambaka. Na yango mama yeba ko s'organiser. Mama ne sozo sala nga yeba ko s'organiser. Na ba mama musu ya solo bazala ka mingi na laisser aller. Ba mama musu bazala ba inkiba azo kipete tala eloko kwa papier toilette. Oza na yango na ndako. Ata yo moko papier toilette. Oyo ndenge eza boye ba mama lelo eza mercredi bokende na wenze na biso ya Noisiel. Oza Noisiel ezaka mercredi, vendredi, dimanche. Lelo toza mercredi. Mama boni oyo na oyo na oyo misato nyonso so okina muzina biso Noisiel misato boye eza na 5 €. 5 €. Oza ba essuie tout. Lokwa na cuisine yango na boy ko simba papier toilette pour na cuisine. Yango na boki na simba papier toilette. Oyo ndenge eza boye so okina muzina biso Noisiel misato boye eza na 5 € seulement. 5 €. Et surtout
mpona basani mpona ndako biloko ya boye lokola ba essuie tout biloko o mobali ifa kenda kosomba te nde papa na lobo eza biloko biso bamamati oke weze okutana na essuie tout osali nini osombi eza biloko ya biso bamama neti boye ngai naza lelo na temps yanakende na wenzela biso ya noisielle te pourquoi parce que naza na bapaya lokola naza na bapaya bazoya na ndako moyen nakende na wenza noisielle eza te yango nake weze te oyo nalakisi bino parce que nazangaka yango te chaque fois nakende na wenza noisielle soki nake mercredi nasombi boye 3 5 euros soki nake vendredi nasombi boye 3 5 euros soki nake dimanche nasombi boye 3 5 euros nasali provision nanga ya ba essuie tout pour que nazanga eloko lokola essuie tout na ndako te lokola lelo nazwi temps te mpona nakende wenze mpo nazozela bapaya bazoya awa na ndako mpa nanga nakimi mbangu awa wapi na magasin na biso ya Picard nasombi ngai nanga na libango mingi nazaka so napeli oyo nasangisi yango atana oya biso wana nalingaka yango zwa na mwanga ya kitoko nazwa so nasombi yango nakamati nasangisi na oyo ya biso ya kisasa po oyo loko ezaka mwa potopoto po esala yango makasa ya bien nakimi mbangu na Picard ya mosika te nalobi te ke nazokende kolambela yango bapaya te nalingaka kaka biloko ya boye ezanga te lokola natiaki deja programme mpona ndake na marché na biso ya noisielle eke nazwi temps te bapaya moko bazoya awa voilà pourquoi nakeka pembeni awa nakamati nasombi bangai nanga mpo nazanga ngo te ndako ebongaka te ezanga eloko ya kolia kozanga eloko ya kolia na ndako eza soni mpona mama eza soni mpona papa te kasi eza soni mpona mama eza soni mpona mwasi na kati ya ndako ozanga eloko ya kolia non eza soni makasi alors nabimi nasali nini nasombi bangai nalingaka kozanga ngo te oyo nalingaka kozanga ngo te nazangaka ngo te mpo soki naza nango soki nake marché nazwi na wana na lambi nasali nini nasangisi nalingaka kozanga ngo te lokola mpe nake marché te ngai wana nasombi baépinard nanga en branche mama na lidel ezali mwasi okuti kozanga biloko ya boye te biloko ya boye mama kokoki kozanga yango te yaba mama okoki kozanga biloko ya boye te mama oyo eza biloko mwasi azangaka te biloko ya kolia na ndako non ndako soki ezangi eloko ya kolia eza soni mpona mama ndenge papa oyo alobi ndako ezanga papier toilette non komibongisa bi non seulement papier toilette mais négligence mpe elobi ngai oyo mama onégligeaka ndako non pourquoi ndako ezali esika oyo moto asesantaka à l'aise ndako ezali esika oyo moto asesantaka à l'aise na ndako na ye fo ezala propre papa oyo alobi lokolo oza deja na mwana ya 20 ans eza kaka toi mpona ntaka kombo mwana bato mwana tolukile kombo mwana po tokopesa kombo nini topesaka kombo grâce tu fais à manger pour tes frères hein? Moi je vais sortir un peu tu sais qu'aujourd'hui j'ai la soirée je vais aller à la soirée je vais faire ceci je vais sortir je dois faire mes cheveux je dois faire ceci je dois faire cela maman kokende na soirée eza mabe te po basoirée yango biso tosalaka yango boye toza na posa na bino boya tokoa le 29 awa le 29 mars awa soirée ezali la marena azosala soirée mama eli ani toakende kotya mwa linzaka na makambo oyo etali biloko ya kolia nalingi mpe moya na soirée oya kosoutenir eza mabe te eza malamu mais avant obima okende na soirée bongisa nanu ndako na yo bongisa nanu esika oyo osaka nini eske ovandaka esika olalaka po mwasi azalaka l'aise to mpe mobali azalaka l'aise na kati ya ndako na ye yango omonaka mibali mosusu azalaka te soki oza na négligence mingi ya ndako soki ameki kobima libanda eke na libanda wana akuti ndako wana eza na solo kitoko okomona asali nini akangami kuna ntango akokangama kuna mobali yango mibali bazalaka kaka boye wi bazalaka bato mabe kasi soki mpe akutani na mwasi oyo azosala makambo malamu ndenge ye alingi ataki kotambola ake asubi libanda ozokani kaka na ndako na ye bamama webino mama eliani tosala bemisi na masi le mariage ata nake gauche nake droite na tourne na rond point nasala nini nazongaka toujours na émission na ngasi préparons-nous pour le mariage
nazonga toujours na kati ya émission na nga. Alors ba mama makambo boisa makambo soni ya komona mobali alobaki ndako eza ni papier toilette mais maman akendeki na soirée. Non maman, ezalaka te. On dépensait combien na liputa, on dépensait combien na tailleur, on dépensait combien na kabelo. Papier toilette na poto ti. Non ba maman, pas comme ça. Pour monter ba maman. Place wana to bongisa. Moi ça ko zanga eloko kolia na kati ya ndako na été. Moi ça ko zanga te maman. Eloko kolia. Moi ça ko zanga eloko kolia na ndako te za mabe makasi. Eza mabe peza soni. Eza bato mususu. Moninga ya kotalo to badinga ba ya kotalo. Bando pese ki bango ka koka. Ti ba kokende okota na cuisine te posa bango te eloko kolia. Non? Ya mabete. Eza mabe. Ndako ko kozanga eloko kolia te. Eza mabe makasi. Ndako kozanga eloko kolia, ce n'est pas bien. Bon. Wana na lakisi ngai. Epa ina kota kisa sopa ngai. Ngai nalia ka brocoli. Ba chou-fleur oyo. Yango ekoma bilei na ngai ya mwa mikolo mwa mingi. Nalia ka chou-fleur. Nalia ka brocoli. Mais mobali na ngai mon 1m85. Nzoka papa za 1m85 te. Papa za 1m88. Papa kangama nanga kaka fumukanda 1m85. Ah! Fumukanda. Azana 1m88. 85 te. Azana na erreur. Na reste tant 3 cm et bakisa maka bossa na na habité. Il fait 1m88. C'est pas 1m85. Ngai nalinga kolia nga ba brocoli na nga oyo. Hein? Qui peut brocoli chou-fleur. Pas brocoli. Nalia kango. So na ziango na kamati na saisonner ngo bien na koti a na pareil nanga. Grung na chaka wana mafuta te na koti na pareil nanga. Ebeli na kamini nalie. Nalinga kana ngai biloko ba frikandelo moi j'aime. Nga alia kango. Mais na pesa ngo papa te po akolia ti. Na pesa ki ete eza ba guna nga nalia kana nga na ndenge nanga. Ba brocoli na ngai na ba frikandel na nga. Alors, ndako eko zanga eloko kolia te, ba mama bozo tala ka ba teko na ngai. Ko zanga eloko kolia na makati ya ndako na yo te, mabe makasi eza malamu te, eza mabe. Ce n'est pas bien. Tant na ki na somi biloko. Ce n'est pas que na ndako na zala biloko kolia te, non? Ezali, mais tant na bimi. Na linga toujours. Poza na eloko ngale na kozanga te. Ona ni na mo. On dit qu'il sait pas maman. On vit qu'une seule fois la vie n'a pas de brillant. Oh, les lona liana mabe, le bina kolia malamu te. Ah, les lona liana boite. Kona kola mkeza habitude te, ya lo bieza nzambe. Pourquoi kolinga lelo liana mabe, le bolia malamu? Est-ce que le bien so okoma? Te, o yebite. Ce qui le bien okoma la yo. Lia malamu. Hein, oyo tshena libumu ya ngonde ya yo. Oyo tshena libumu ya ngonde za ya yo. Awa. Boyebi ki biso na biso ba Congo bandako na biso ekoki kozanga makabu te tala makabu na tongo avana bima makabu na bana sina cheki na mai yango na shabia ngo to mai makabu yango na cheki na mai kabu na cheki na mai na shanja mo mai. Voilà. Na chercher mai ya makayabu. Kola kala linga nzala te. Eloko ezanga te na ndako. Ezanga te. Alors,
à part makayabo nasali nini nasombi viande na ngai ya kitoko. Pourquoi? Parce que viande oyo nasalela mobali na ngai mpe kovanda boye mopaya mpe aye nasali sombi viande na nga nasombi 1 kilo na nga ya viande eza na nga 1 kilo ya viande sombi 1 kilo boye nde papa alali boye soki papa alamuki angaki ni musala nazuna na babolele na viande ka moko nasaleli légume nakateli na mapa aliaka te alia sali nini ake musala mwasi nzungu jana mwasa ni wakombe voilà oyo 36 euros na oyo eza ya kolamba oyo nazokende kolamba ngo naboyi bapapa baloba o mama nitu ndenge papa balobi ke ndako ezali de toilette eza soni na biso bamama eza malamu te mpona biso bamama mamba bongo eza soni makasi bamama yo linga kolata bamona kolati na ndako eloko kolia eza te ce n'est pas bien eza malamu te viande mosusu yango auti na boucherie vite fait na boucherie osombi ba viande na ngai oyo osali 1 kilo viande 1 kilo oyo 2 kilo 36 euros 83 centimes. Alors na mèche oyo tie eza soki ya 300 euros 800 pouces comme ici mais kozanga quand même eloko ya kolia te na ndako ce n'est pas bien, c'est la honte. Eza soni kozanga papier toilette eza malamu te bamama soki tolakisa boye bapapa baloba te ke bino bamama te oyo par exemple pour le mariage viande mosusu yango oyo bomoni viande na ngai yango oyo eza viande nakende kolamba bamama so bali bato bakuja nkwimpa bien manger c'est le début du bonheur. Viande na ngai yango oyo na kolamba yango tout à l'heure bomona mpe ndenge na kolamba yango viande na nga oyo ntango na kolamba yango naza na nabibika na vita kobato naza na baepinard epinard na ngai yango oyo nakosala epinard na ngai nakozala epinard na nga nakokalinga yango bien natia mwana mopanzi so nalambi viande na nga epinard na nga eza na mopanzi eloko kolia ezaka te na ndako voilà eza epinard frais epinard moi de ce qui n'a rien avec là. Voilà. Épinard dans rien. Et voilà. Cocktail peine à pointe. Voilà. Pourquoi vous avez là? On a la question là. Là, il a là. Les avada. On doit s'acheter là. Nyangai. On va brocoli nangai. Bah souffleur na ba fricanda. Les apôts nangai moko. Donc on va y na bolia. Na somi ba matumulu nangai. Moi, tout le monde, moi, c'est qui n'a oignon. C'est qui n'a oignon. Il y a un gros. Oh, tomate, ezali.
o bouillon ezali biloko nyonso ya sazonnement ezali biloko na lakisi eza biloko ke mama okoki kolinga te ozanga biloko ya boye na ndako eza bien te parce que moto oyo ndako esimbamaka nde na mwasi mama ndako esimbamaka na biso bamama soki ndako eza eloko ya kolia te eza soni mpo na mama ndako eza eloko ya kolia eza vraiment soni voilà bamama papier toilette ezangi na ndako papa abenginga pourquoi parce que abiki maman Eliane Nitou asaka bénéfice sur le mariage yango abenginga maman Eliane Nitou asala bénéfice sur le mariage tika na benga maman na yebisa ne expliquer ndenge nini na kati ndako nanga nazangi papier toilette aussi longtemps que moi si na ngai abimaki akendeki soirée samedi akendeki na soirée mais ndako ezangi papier toilette ezanga na ndako te eza mambo asoni ba mama bongo te ba mama na ngai bongo te eza kitoko te ba papa ba komona biso ndenge nini ba mama eza malamu te lia kitoko bien manger c'est le début du bonheur il faut qu'on lia malamu tongo zo soma pe viande somba viande na malamu ya solo somoni viande solo nazo kile kwa saisonner viande mobile nanga lali na nazo kwa saisonner viande oyo peut-être na olamba bokomona ngo tout à l'heure na olamba yango na kolamba viande nanga légume nanga na kolamba pe légume nanga na kozana ngo légume nanga na mopanzi na zana viande donc ngai kutu kote wana kutu alonga nzala kote wana kutu boyebi komona nanga alonga nzala kote kolela linga ba jeter parce que santé na biso soko za olesa ndoto no malamu te mama ondobela papa ma bricoli na ngai soki pe brocoli na ngai yango wana ndenge zambo soki na sali yango na kolia yango bien na viande mais na kolia nanga na viande na kolia pe na ba fricandelle nanga po moko ngana nanga kolia bon ta pe na kolia mona ke yango na seblo nanga na zo nini na zolia to bongisa ba mama toujours que émission nanga za pona obebisa te ezaka ne pona ko bongisa en tout cas merci na bino oyo to bosalanga confiance oyo yebi ke soki na lekisi oyo likambo pa mama Eliane Nitou ekokoma pe ya lokola kake na mato yosa nini ekoyoka na voilà biloko abweza biloko tokoki kozanga te bandeko 100 na 5 euros bokende na marché à Noisiel bokende na marché à Noisiel bokende na marché à Noisiel 3 eza na 5 euros so mono ke mekeni marché somba 3 yanga na ona ndako soki oki na vendini na marché osombi 3 oye na ona ndako soki osombi okobanda kozanga biloko aboye na papier toilette na biloko ya solo nyonso tu okobanda kozanga yango te ona kokusana bino yango na bandeko na ngai ona koyebisa bino yango wana ma cocktail nanga pe na pointe voilà ezaki bongo ya bino mama Eliane Nitou eza kaka mpona kosala nini mpona kobongisa biloko mosusu na ba négligence au moins ke pe papier toilette esetike déjà mibale na kosomba ntango kosila na toilette oki kotala na réserve eloko eza te et puis makambo kotikela kaka bana lambela papa na bino lambela baleki na yo sala boye te mama bana yo muto botaki bango na oya mukolo zotinda soki pe na baleki na ye bango eso baza bana eza mabete ozo ko apprendre mwana ndenge ya ko vivre na bandeko na en famille eza mabete eza malamu kasi il faut ko exagérer te po biso ba mama congolaise to exagérer na makambo nyonso to exagérer ka eza mutu muso ozo dire grâce oche jamais semula langa semula ngoko ngana osola ngana zakaboko tete mama et semula papa tellement kinde ko lamba pour modèle grâce à kolamba semula ndenge yo kolamba semula grâce à kolamba semula qui awalamba la papa normal mais yo moko kolo mobile tango zolamba semula ya mobile na yo okolamba ngo avec amour et affection pe na ndenge mususu okolingeza na mbuma te tango zo servir yango okolingo servir na sani moko ya bien grâce à kosa bisala sa zuka a cheka bongo azuka kacheka bongo tango koma na misa mobile na yo mobile na tali semol ateleka oyo mosi na mutasete grâce mutasali mobile ko sepela te akovimba motema akomona koza ko négliger ye oza ko s'occuper na ye te eza ndenge kaka nzamba sala mokili kaka mwasi il faut s'occuper na mobile bizarre. Pourquoi? Parce que moi ça za maman ma belle ya mwasi emelisaka bana libumu ya mwasi ememaka bana eza ndenge nzamba salongo moyen to changer ngo ezati ya baba ki mobali moi na liboso azakane mobali no to ko changer ngo te
ba mama ya biso tango bande ko boko na biso ko mona mama za basini moi kitoko apimisaka pour mobali na ye tango ko lamba azu moi serviette boy azu serviette ye wana pas afiniki muta simba te biloko nani biloko papa est-ce que zaki mama lingi bino te alingi bino mais ba bolingo kese zo biloko mobali nanga il faut na lamba wa kitoko il faut na servir mobali nanga malamu to bossa na ba valeur na biso te bande ko nanga makambo so mike oyo ya onde saka nini mais comme ça mike oza ko tia attention te wana ya onde ko bebisela yo pe makambo ko pe mibali ya lelo bazanga patience mibali ya lelo bakoma kolinga basi balengela bango soki na ndenge nini nayebi te soki balengela bango na ndenge je sais pas ya bapapa ya biso kana bazaka bote ya lelo bazolinga penza ko wala seki ozolenga tango babalisaka bana ekozala mpe malamu famille kolobaki mobali obatela mwasi na yo malamu ekozala bien mais aka contraire na kaka osokipe na mobali na yo obolambela mobali na yo obosela mobali na yo mobali bapime na 15 autres te mobali bapesaka il faut pas kotelisa kote bana mibali ndenge nini pe bakoki kozwaka pe soin ya basi na bango c'est très important et cause à sujet mosusu oyo tokoya na en tout cas merci beaucoup na bino nyonso to obo disposition na bino pona kota to pona koyeka wa bino maman Elia Nitu na linga bino mingi ndebino pe bolinga kanga mingi. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tatanza mkalusa kumuna nzamba nube chanel bana betu bon sibo kama tabi point. Bonne journée. Marché za lelo mercredi bobo sanate bokende marché so na 8 ans na koya marché ceux qui ba paya ba ki avant na koya marché ceux qui n'avaient marché te ceux qui ba paya ba ki retard. À tout à l'heure par la grâce de Dieu. Papi ninda shaiwa he Daitaka kuningune papi ninda baiwa